Tamoli au centre. Lélo, Tozali, le 29 janvier 2019. Tozali mardi. Nous avons biso Papa Serge. Hier, attendez biso na mikanda mibale l'Exode 20, 1 à 17. Puis à lundi matin, il a eu Job 2, 1 à 6. La carte n'a mibe qu'on ait les amis mauvais ça na biso. Et à s'il faut rappeler biso était à chaque fois ton coup à la carte. Par autant il a biso mibe ko. Comme baté yabo ezali etinda oyo wa papa va pesa biso pour tous à la plus proche na bango. Mon pepo ezali alliance entre Tata Nzambe na biso bato. Na tina na yango na biso bakimbangiste ezali chance. Quand baté to kende pa mususu c'est rare au mona bataka ka mobeko ne biso to ko otanga yango. Ne na yango na ebongi na biso to sala attention quand baté mobeko oyo nde yango ekolongisa biso. Ya sili koloba tozali na mokili kasi tozali bato ya mokili te. Pona kolakisa ete oyo biso tozali koyoka. Quand baté tofani na banzambe tofani na nzambe oyo azali koloba na biso mikolo nyonso. Lelo ya zokoloba na oyo eza kati na mitema na biso. Alobi na moni kati na bitu na bino ndenge boza kobundana. Me boyeba yango nga nazali tranquille nazali posé oyo bino bozokanisa. Nga naza kuna te nga kaka misala na biso ekende liboso. Papa te biso tokoti na distraction. Tobosani te toza na nzambe. Kolo Yesu ntango azalaki na pirogue na bayekoli na ye mbonge ntango ye babandi kopanike kolelalela. Ye alali asali lokola alalaki. Api me boza na nzambe boza kobanga ndenge nini ndenge biso lelo tozali tosala ndenge nini mais papa alobaka na biso boye basusu bake kozokisa bakarte patience nde ya mwana oyo ngeko adibu kala na pi nde na ntina na yango moto oyo aza koobserve mibeko ndenge Tata Nzambe aza kosenga yango akoninganaka pamba te mpe mondimi akolobaka bilobela te tobandi koloba na place ya papa oyo papa alobi te toza kokanisa biso ndenge tozokanisa nde ya mwana papa ye koloba luwa alobi wana azalaki ndeke epai mosu nzoto epai mosu ndeke azoloba luwa me Nzambe ye wana moto aza koloba libeko pamba te na ntango wana bazalaki koningana bakangi papa sikokibamba patience lelo papa alobi likambo na maloba kaka ndenge alobi abi même si nazali na ndako naza koyamba bato kasi nyonso ezoleka na kati ya ndako ya Nzambe nalandaka yango nayebi yango ndenge ezoleka wana azali nani eye moto atindi yo na ngai totosa mibeko ayobi na biso nini tokoki kosala babondeli totonga nkamba ya Yerusalemi oza kolala na poto lamukila na nkamba periode tokomi ezali periode oyo Tata Nzambe alobaki konzo mutu kakipapila. Na 2011 ntango aye na Kinshasa apesi lisese ya Antilope na mwana na ye mwana tuni tata beler nini oyo yo lobi pase yaka abiso na lobi no sikoyo ko comprendre te mais mukola mo soke koki okomona batumbi zamba tous les 4 coins ntango moto ye sauf kipe nde ya mwana lelo oyo na ntango oyo mibeko soki tosimbi yango même si zamba ngo eza kozika ndenge nini biso moto ekozwa biso te mama te tozali protégé ne ya mwana tozala bandimi ya solo oyo bakobombaka mibeko ya Tata Nzambe mpe bakotosaka mpe kosalela yango ndenge Nzambe aza kosengela yango ye alobi biso tozali pont oyo toza kosangisa mokili na Tata Nzambe pamba te biso nde tokoteya mokili donc mokili akoyeba Tata Nzambe à travers bizaleli na biso ezali kaka bolingo mibeko misala pamba te wana nde ezali habitude ya Tata Nzambe. Papa lobi bandeko wana bakoya tokotia bango na bandako na bino tokolakisa bango nini bonkoko na biso yango ekangami na mibeko ya lingomba na oyo ya lingomba ndenge epesamela biso baprincipe ya lingomba netamboli na ezaleli etiki na biso nyonso nde ya mwana tokolakisa na bandeko wana. Mais soki ye omu apesi yo charge ya mukumba ya mutu oyene na ndako Nzambe baza komona yo mutu malamu mais lelo ozoka na ndako baza komona bizaleli eza na ndako eza malamu te na ntango wana ekozala pasi nde ya mwana ntango papa apesi biso filiale ya récupération mposa na ye te tozala pembeni na ye mpo ye
alobi na biso tozala posé po ye aza posé po tokolonga likambo tata nzambe ate ewumeli ekosalama kaka alobi ye moko likolo na se koleka kasi likambo tata nzambe ekoleka te nde yango wana ye atangeli biso na Job 2 1 à 6 likambo oyo ye atangeli biso ezali likambo monene kati na yo na ngai pamba te epai bana ya tata nzambe bazali kotambola ti bakomi liboso ya tata nzambe bayebaki teke kati na bango bazalaki Satana azalaki Satana kobongwanaka mondimikeba zala na mayelo sosola ye me yo na ngai miso ekufa kososola ye ndenge nini batamboli na bango ndenge tozali awa Satana mpe akoki kozala toyebani te nde epai papa alobi sauf qui peut consommer tout kaki papela ntango tata nzambe aza kotuna be yo Satana wuti wapi bato wana nyonso tu basutuki oyo tozo kotambola nde nzoka aza ne Satana totala kaka ndenge tokendaka nkamba un jour papa aloba kaka na groupe kozali adesine mutu moko aloba me yo Satana oye kosalelaka nisi na biso ndenge tozalaka boye peut-être le tokobima tobande obama kaka mabanga donc tozolia na yo tozotambola na yo mende tata nzambe posa na ye tozala na mibeko ata azali kati na biso akoki kosala eloko te mpo nzambe na biso azali me alobi na ye oyebi mwana na ngai Job siposo batangi kombo ya moko na biso ndenge tozali awa alobi aza kosalela yo mpo aza na bomengo soko olongoli bomengo wana okomona boni lelo oyo soki kaka naza na crise me nazoloba est-ce que papa mpenza mabondeli na ngai ayokaka ngo surtout ekozalaka ntango toyaka sika na poto lelo ozwi na mosala te na bapasi touti nango kuna na oyo nyonso nango na nazokanisa na nini bazokende mosala nga mpe na mosala mosala boye donc naosala baprogramme ebele me lelo na bana mosala na bandi kokota na makambo nazokanisa echange abi mwana wana kosalelaka yo pamba te aza na bomengo me soki ozwi bomengo na ye omona kotika yo Job azalaki mwana azalaki moto akotosa mibeko tata nzambe azwaki bomengo nyonso azalaki na yango Satana abebisi alobi kosimba molimo na ye te nde soki totali mpe na nzembo mama eyebisi na sikoyo yo na ngai tosala attention pamba te na ntango tozali papa alobi bitumba ezali makasi bitumba yango nani aza komona yango ye moto aza komona yo na ngai eloko nini tokosala sengi biso mabondeli toyaka pokwe santu tosambelaka na bangonga tokendaka beko donc nyonso wana totonga nkamba Yelusalemi mpona ete ye akokisela biso oyo bango bayokanaki alobi moto soki bapesi ye mission wana soki akomisa yango ntina suka azwi exemple akolo Yesu akomisaki mission lelo azali deuxième personnalité ya tata nzambe yo na ngai tozali na mission na biso ezali kotonga nkamba Yelusalemi mpe kotelemisa bokonzi ya tata nzambe awa na se tata molimo santu eske boni mission wana toza kosalela yango ndenge nini bayekoli ya kolo Yesu batuni kolo Yesu tolandi yo totiki bandako totiki makambo nyonso mpo tozwa nini lelo biso tolandi papa Simoki Mbango Kiangani mpo tozwa nini nde yango wana ezala na biso vraiment ete chaque fois tokanisaka lobi batangela biso na 1 Corinthiens 9 24 à 27 mpunda bazali kokima mbangu me yo na nga lelo toza kokima mbangu objectif na biso ezali 2021 mpo ete Yelusalemi etongama tosilisa mise bandako bapesi biso tosilisa objectif na biso yango wana toza kokima mbangu milipata alobi azongaka nsima te me eske ngai se nazongi nsima eske yo ozokende liboso objectif na biso ezali nini objectif ya papa mpo na biso ezali nini alingili biso nini pamba te ntango toza kokima mutu na mutu azali na mwa kaje ne batia balimite isifika mpo olongola lokolo moke na oderute disqualifié mpona tozala disqualifié te tozala kati na mibeko tozala kati na bolingo kati na misala po ete oyo tata nzambe abongiseli yo na ngai tozwa yango mpe tojouer rôle na ye kati na mokili pamba te ye akoutilize kaka yo na ngai
nde yango wana toye koyoka lelo na mokolo malelo tika te ezala bilei oyo ya pokwe santu mpo tozala disqualifie te malgré batentation ya ndenge na ndenge, malgré makambo ya ndenge na ndenge bakoloba kati na yo bie kati na ngai, malgré makambo ya ndenge na ndenge okoyoka malamu tokangamaka na kimondimi na biso luwa donc toyoka oyo tata nzambe azoloba na biso po ete tobikisama pe tobikisa mokili tosalaka koya azotinda biso oyo etikali ye moko aza kobundela biso kaka makasi na mabondeli, makasi na misala, makasi na bolingo na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo sukisigo. Amen. Tubengi papa Steno aya kwa